Alléluia, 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 gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous te louons, nous te louons. Oh, nous te louons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'acclamons, nous t'acclamons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'élèvons, nous t'élèvons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'acclamons, nous t'acclamons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Jésus, nous t'élèvons, nous t'élèvons, Jésus, gloire au Seigneur Jésus. Alléluia, Alléluia, oh, Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Zambelanga ina pesa yonine, Zambelanga ina pesa yoni, Lolanga ina pesa yonine, Yahweh nanga ina pesa yoni, Lolanga ina pesa yonine, Yahweh nanga ina pesa yoni, Lolanga ina pesa yonine, Lolanga ina pesa yoni, Lolanga ina pesa yonine, Yahweh nanga ina pesa yoni, Lolanga ina pesa yonine, Lolanga ina pesa yoni. Zambe nanga ina pesa yonine, Yahweh nanga ina pesa yoni, Lo nanga ina pesa yonine, Yahweh nanga ina pesa, na pesi motema nanga, Zambe nanga ina pesa yoni, Yahweh nanga ina pesa yonine, Yahweh nanga ina pesa, na pesi bapasi nanga, Zambe nanga ina pesa yoni, Lo nanga ina pesa yonine, Yahweh nanga ina pesa, na pesi obomo inanga, nambe nanga ina pesa yoni, nambe nanga ina pesa yoni ne, zambe nanga ina pesa, na pesi olibota nanga, Yahweh nanga sayoni, kolo nanga ina pesa yoni ne, kolo nanga ina pesa yoni, Yahweh nanga ina pesa yoni ne, nambe nanga ina pesa yoni, kolo nanga ina pesa yoni ne, Yahweh nanga ina pesa yoni. Pesi yo pokwa oyo, Yahweh nanga ina pesa yoni, Yahweh nanga ina pesa yoni ne, kolo nanga ina pesa yoni ne. Eh oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es, oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es, oh mon Dieu, tu es bon, oh mon Dieu, tu es, oh mon Dieu, tu es bon pour moi. Oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, et bon, mon Dieu, tu es bon pour moi, et bon, mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, et bon, mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon, mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es, oh Jésus le roi des rois, oh, alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur de Seigneurs, oh Jésus le roi des rois, oh alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur de Seigneurs, oh Jésus est les bons bergers, alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur de Seigneurs, pourquoi ne pas t'élever, alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur de Seigneurs, pourquoi ne pas t'exalter, alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur de Seigneurs, oh Jésus est la manne cachée, alléluia,
Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Pourquoi ne pas t'exalter? Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Et pourquoi ne pas t'acclamer? Alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Acclamons, acclamons pour le Seigneur, c'est lui qui vit au siècle des siècles, le Dieu tout-puissant, l'incomparable Dieu. Alléluia, tozali ko éveillé na poko alléluia, zambe mo bateli malan, oya bateli biso, utatongo tina mama o, e zambe oya bateli biso, banda to bandi mbula o, e to bandi ko pusan, e zambe o azali zambe mune, tozali ko kumisa e na poko alléluia. Le roi de rois, le Seigneur de seigneurs, le Dieu de toute la terre, le Seigneur de l'univers, Seigneur en qui je me confie. Alléluia, Zambe Oyo, et le Dieu que je sers jour et nuit, n'a pas moduyo, n'a pas misio, n'a pas quoi l'élo, Zambe Yabomoyanga, le roi qui vit éternellement. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Merci Seigneur notre Dieu. Pour cette grâce que tu viens de m'accorder, et tu n'as qu'au combat peuple nayo, alléluia, décolanga, et zalingolu, et pesemelio, alléluia, et zalémission te décolanga, et quand on a prié, sois concentré, concentré bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, agenouille-toi là où tu es, élève tes mains vers le Très-Haut, alléluia, décolanga, kokonsete ke izali na ndaku na yo, et ozo a position soki ya lolengeni, alléluia, komisaï, le roi des rois, le Dieu qui vit éternellement. En toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Na commission, na pamboli monnaie na yo, na pourquoi les lots, aux zambes, il cherche des adorateurs. Alléluia, Dieu a besoin des adorateurs. Le moment est arrivé. Ce moment est déjà là où le Seigneur cherche des adorateurs et il cherche des vrais. Alléluia, dès qu'on a un côté là-bas, ligne là-bas vrai. Alléluia, au bandeau badako il est veillé. Alléluia, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Alléluia, bien-aimé, ton Seigneur, est-ce que tu es là? Est-ce que tu es là? Tout tombe lieu, n'a pourquoi de l'eau. Mosanto, Zambemunene, que ta gloire, Seigneur, remplisse ce lieu. Que ton règne vienne, Seigneur. Que ta volonté soit faite. Volonté à Kanzate, kaka volonté na yo, na élevé yo, na sanctifié kombo na yo, na pourquoi lelo, Seigneur notre Dieu, soit contrôle ya kitu oyo, na tiki kitu oyo na maboko na yo, soit contrôle nango papa, pete jali zambe la bomba, apa koti kabisote, toza la biso moko na pourquoi lelo, nous avons besoin de ta présence, alléluia, la la biso, et soit contrôle ya nyonso, au nom puissant de Jésus, alléluia, Mimonisa pete ujali zambe soki na yo te papa toko kende susu na nai soki na yo te papa toko talisa susu na nai na talisi bobele epai na yo mosanto zambe munene zambe abomo elanga. Alléluia Seigneur, qu'il te craindrait au roi des nations. C'est à toi Seigneur que la crainte est due, car parmi les sages des nations et dans tout le royaume, nul ne semblable à toi, Seigneur. Alléluia, tu es incomparable et tu es grand et ton nom est grand par ta puissance. Ton nom est grand par ta puissance. Manifeste ta puissance dans ces ministères au nom puissant de Jésus. Sentir, vivre puissance na yo, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tout segment ensemble de l'icolonaviso. Alléluia. Si nous disons que nous n'avons pas péché, nous nous séduisons nous-mêmes et que la vérité n'est pas à nous et nous les faisons menteurs. Alléluia. Il ne peut en aucun cas régner son nom. Tout segment ensemble. Seigneur, pardonne et pitié. Nous sommes tous ton peuple, nous sommes tous le troupeau de ton pâturage, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Seigneur, pardonne, attire-nous, Seigneur. Si tu gardais les souvenirs des iniquités éternelles, Seigneur, qui pourraient subsister, mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. Papa, n'ayez pas inayo. Mazamutu maloba nyonso ebimina monoko nanga makanisi nyonso ya mabe papa bisika nyonso nyonso nasali oyo epesi yo lokumu te. Pardonne Seigneur et pitié Seigneur, efface toutes mes transgressions et jette-le au fond de la mer Seigneur. Alléluia, ne te souviens pas
Alléluia. Au nom puissant de Jésus, à toi qui ne lave pas de pardonner. Alembakate kolimbisa. Il est écrit qu'il a été offert pour nos offenses et il est ressuscité pour notre justification. Mokona moko bandiko senga justification. Seigneur, justifie-moi, justifie toute ma famille. Alléluia, papa. Nabana nanga, famille nanga. Papa, justifie bango na pokwa lelo, car il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alléluia. Et ça évite aux obélis la makila les longa. Père de gloire, makila na yo, et sokola biso, na pokwa lelo, makila na ndakunanga, makila na ministère o, na tomboli mbedele ya makila o eloba, na faveur nanga, makila o, effacer nyonso, ba acte nyonso ya condamnation, ba acte nyonso ya accusation, ba acte nyonso ya réclamation, et makila effacer nyonso, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, nyonso ezali ko accuser nga na monde des ténèbres, papa makila na yo effacer nyonso. Papa, la belle puissance à Makila, et à la partage nanga. Puissance à Makila, puissance à Makila. Au nom puissant de Jésus, alléluia, gloire na yo papa. Alléluia, Zambé Tata, puissance à Makila. Alléluia, bien-aimé, tous la paix, il y a la victoire dans le sang. Alléluia, na Makila na Yesu Christo, kunana likolo balonga ki pona tina Makila, yango Makila o esopana pona yonanga, tozo tatola, et sengeli to partager, et victoire o esalikatna, na Makila na Yesu dans tous les domaines de ma vie, na tatole longa Makila, na nyonso na salikosa, na ndako papa, na ministère o zan, na vie na ngai mobimba, dans tous les domaines de ma vie, dans toutes les circonstances de ma vie, na déclaré elonga, na déclaré elonga, na déclaré elonga na pokwa lelo, alléluia, na banzela na nyonso, elonga Makila, alléluia, na ba organe nyonso nzoto nanga, alléluia, papa, maladie dans les cicatrices, au nom de Jésus, il est écrit que mon corps, le temple du Saint-Esprit, il temple ya maladie, temple, ya ba problème, na tatole longa, likolo ya maladie, likolo ya ba problème, likolo ya ba difficulté nyonso, alléluia, dekolanga, ozola nanga, yope, ozola ba difficulté na yo, tatole longa, elonga, na kombo na Yesu, elonga ya accompagner nga, na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé, tobele molimo santo na Nzambe, tatalipi molimo santo na Nzambe, kamanga, et touche-moi, molimo santo, parle-moi, instruis-moi, inspire-moi, alléluia, toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu, salanga et flamme de feu, au nom puissant de Jésus, tobele liyo, ozo contrôle ya, mayanga na poko alelo molimo santo, ozo contrôle ya vie nanga, ozo contrôle ya santé nanga, ya finance nanga, ya ba domaine nyonso ya vie nanga, nyonso na dédié yango epai na yo, nyonso ezala na contrôle na yo, kanza azala sikate, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Merci Seigneur notre Dieu pour la grâce. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Il est digne d'être acclamé. Il est là, il est avec nous. Bien-aimés dans le Seigneur. Et dans notre silicité de Konanga. Yangonde tokoki kosi sate culte sans que toyoka maloba ensemble. Tokoroka maloba ensemble. Et tokokota na prière agressive, toi agressaka pe bango ndekolanga avant toke décollage. Bango to pensaka moto na bandako na biso, et ce temps-là est révolu au monde des ténèbres et monde la biso to bandikola la bapongi et ake tozo sauter na bapongi wana. Ce temps-là est révolu. To comme temps il y a Saint-Esprit, temps il y a Yesu Masia, afin que bandako na biso to pensa moto ko ba te que moto epela mais to yonde. Seigneur, appelle sa biso ordre que yo moko pelisa moto ete na pelisi moto na kati ndaku nanga bien ce qui milieu mabe ezali ya ko permettre te yo ndako na zomo na tete olala ka bien te mais o agressa ka bango te o bengana ka bango te tina ya prière auto elaka na poko ke to bengana ba milieu mabe ba femme de lui ba mari de lui to bengana bango au nom puissant de Jésus-Christ. Na micro ya poko lelo ezali mosali na bino Papa Philippe, nazali awa pona ko servir yo dekolanga kozanga te dans la prière à ne pas louper, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas manquer ko manquer te ya to zala kaka sima na yo te mais yaka tango nyonso ete to bondela pourquoi nyonso inviter pe bande comme susu dekolanga soki nano osabona nanu te dekolanga na sengi na yo ete osabone pona ko soutenir musala oyo
les kolanga beau partager koya teki Seigneur a bengi biso tous à la disciple a bengi yo teki oya ko croiser maboko pour ça et puis bénédiction mususu na Exode 23 25 ezali ete tango yo ko servir nzamba le but que d'abord serre-moi et après je te bénis ba bénédiction photo lukango ba côté nyonso des faits seulement que au bandi ko partager aux prier pour le ministère aux lukape ba ezali musala yango desamba kokota na bilanga na yo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, yango sans plus tarder que comme la moment ya koyoka parole de Dieu yaya kozala distraité et zala concentré tant ozo ya ba prier la zala concentré zala saler lango programme attitude autozaka nangwana yango de nzambe amona ka pété a yanola yo yango to comme moment ya koyoka parole de Dieu au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, bana nzambe na bomo balingami katina Yesu bino oyo nyonso bondimela Yesu Masia bino nyonso bozali koya pete pona kolanda Yesu Masia te comminatant et la parole de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde nazali ko exhorter yo nende konanga maloba oyo nazali ko exhorter yo et ko servir yo na témoignage liboso na nzambe ete mosali nangai abandaki koloba na bino. Bien-aimé dans le Seigneur, linga liloba na nzambe manyola liloba na nzambe yekola maloba na nzambe etanga maloba na nzambe mémoriser maloba na nzambe evanda kati na yo ndeko nanga yango nde bien-aimé pete ba prophète ya lokuta babimi ebele basali ya lokuta baza ebele yaya kozala te obsédé ya basali na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, kangama na Yesu atindi ngai pete naya koloba na yo pona tina ya la vie éternelle pona tina ya Yesu okangama na Yesu mais okangama na mututu ye ndeko na nga ata ngai moko ekokangama na ngai te kangama na maloba oyo nazali kolakisa yo ntango nyonso ndeko na nga. Le Seigneur m'a envoyé pour te préparer pour la vie éternelle, pour l'enlèvement, pour le mariage des noces de l'agneau de Dieu, pour le royaume de cieux. Yango dekonanga zomona ministère na biso kombo nango le royaume de cieux oyo bozali komona LRDC wana yango nde ezali makambo ya royaume yango nde na yelio. Kozala mutu moko te oyo okoyoka kaka me oyoka pe otia maloba na nzambe na misala po ete omona vie na yo échanger po ete omona bomoi na yo échanger ndeko oyanga yango nde maloba na nzambe evanda kati na yo ebele ainsi dit l'Éternel evanda ebele efuluka kati na yo ndeko nanga po ete omona makambo na yo kochanger zwa Yesu vandisa Yesu kati na yo. Saint-Esprit avant la Katinayo, la Bible nous dit que notre corps est le temple du Saint-Esprit. Et il y a des temples, il y a pité tes temples, il y a des problèmes tes temples, il y a des difficultés tes temples en zombie. Et tes vendis ça Yesu avant la Katinayo, il y a okomona été bomoenayo et qu'on change. N'importe quoi les lots bien-aimés dans le Seigneur. Tokotanga malobanon zombie, namukanda 1 Timothée chapitre 6. Verset 12, 1 Timothée chapitre 6, verset 12. Combat le bon combat de la foi. Saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait une belle confession en présence d'un grand nombre de témoins. Awa ezali apôtre Paul azali kolobana mwana ya molimo mosali nanza oya koma mosali nanzambe motei lokola biso mwana na ye Timothée azali ko rappeler azali kolobana ye ndenge ngape na zoloba na yo na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur alobi que combat le bon combat de la foi oyo tondimela kondima oyo tondimela nzambe ezali komemela biso ba combat ebele kokanisa te ndenge nalobalaka ngo ntango nyonso ete
et kokasete que okoya kotambola na tapis rouge et le diable va applaudir et akobetelo maboko non loin de là et que okozala na zéro combat spirituel wana bosa na yango bien-aimé dans le Seigneur. Et bien aimé, dans le Seigneur, awa, mon seul ensemble, azali ko rappeler na moi na que vie chrétienne, ezali vie ya combat et oko vanda tant sous au nous vandi le que est-ce que nandimela nzambe ya solo ou bien nandimela nzambe ya solo te oko comme appelle au de Jérémie. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Aux hommes, la souffrance que ezali kosilate, ozali comment était? Pourquoi ma douleur ezali continue, ezali kosilate? Et le bas, Jérémie a salé dans le livre de Bobima. Il y a lamentation, bien aimé, dans le Seigneur. Timo ila lelo ndiri tuzulu bangai na yo boye ndekulanga na Israël tokola bango bazali bakanga na ancienne alliance bakeleka na Miria lamentation tous les jours ko bondela kolela ipai na Nzambe kokoma makambo bazokotsa na mirwana bien aimé dans le Seigneur mais mire de lamentation na yo ezala mabolongo na yo ezala foi na yo bien aimé dans le Seigneur yango nde tozana komba ya munene ya foi ya ke diable azolo ba ke otika ye ponani otiki kindumba ponani otiki masanga ponani otiki mobulu ponani otiki koyina ponani esengelo yina mubali na yo esengelo yina mwasi na yo esengelo yina na bana oya yo engeli ete nali na ba famille boyokani ezala te ponani boke ko kangana na Nzambe. Nous avons ces combats-là de tous les jours, bien-aimés, dans le Seigneur, pour constater que non, le collaton du Meli Yesu, ma communion se fungwami, yangonde osomona vina yo, ezali que ozali kozwa et le côté na facilité, et à la place que va bazali kokende facilement, mais yayo et kaka compliqué, ne te pose pas 1001 questions, bien-aimés, dans le Seigneur. La question que tu dois te poser, est-ce que na Christ azali kat nanga ou bien Christ azali kat nanga te? Yango de combat mingi otozali komona ezali pona foi. Yango tu dois combattre pour ta foi. Tu dois ndekolanga esengeli ete obombisa kondima na yo epai na Nzambe esengeli ete oveille otala ntango nyonso est-ce que je suis sur la bonne voie ou bien sûr je ne suis pas sur la bonne voie. Yango de awa l'apôtre azali ko reconnaître le combat spirituel est réel. Le combat spirituel est là. Nanda kwa na ozali ko vang na balabala wana na libota wana obotami na place ozali ko sala musala na ville wana ba ville mususu ezali ba ville moko ete ba pouvoir moko ekanga ville que non bato nyonso bazofanda na ville oyo bamona boye te bakende boye te esalama boye te yo yekovanda na ville wana bato mosusu ezali ndako wana okei kokota ndako wana ezalaki bakritiste batika bahotel na bango batika baincantation na bango babanda kosala na ndako wana ezali ndako ante yango ndako osomba yango ndako ozali kolue yango nde ndako ya social oyo bapesa yo yango nde kolanga yango nde komba oyo toza nango yango wana ya komba ya foi. Combat, car la Bible nous dit que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les autorités, contre les dominations, contre les principautés, contre les esprits méchants dans le lieu céleste de Kolanga. Yango de combat oyo sanango wana yake no ola la pongi mana et ba femme de nous bakoya ba mari de nous bakoya oko mona makambo ezali ko tambola malamu te yango de mire de lamentation na yo prière qui doit combattre bien aimé dans le Seigneur. Il y a la part de Dieu mais aussi il y a aussi ta part tu dois combattre. Et surtout, il faut combattre Masumu, céder na lisumu, combat monene ya fa ya mwana, ya que ne pas céder au péché. Bien aimé dans le Seigneur, ne pêche pas, ne cède pas au péché, saisis la vie éternelle. Nous avons été appelés na momo ya Mokristo pona le salut de nos âmes. Saisir, bien aimé dans le Seigneur. Le Seigneur était aussi focalisé sur la vie éternelle. Batmini bazali ko taper à côté pour la vie. Tango kangami kaka a tout prix aux waka libala, a tout prix kaka obot, a tout prix kaka nkambo ebonga. Yangonde
place kutu ke diable aye alobi place na banda kolukela yango amplifier yango olakisi omoni te 7 ans yango na France ozozwa kaka mokanda te ofandi kaka okangani kaka bongo kotala yo libala kaka ndenge koya wana pozwa mokanda facilement ndeko nanga akoya amplifier likambo mpe ete amema yo kaka na nzela ya kobeba na nzela ya kobunga ndeko nanga. Alléluia. Azoyebisa mwana ye ke non combat le bon combat de la foi, saisis la vie éternelle à laquelle tu as été appelé et pour laquelle tu as fait confession. Tu as fait une belle confession en présence de beaucoup de noms des témoins. Bien-aimé dans le Seigneur, pour la ligne de l'ingitosi, ça a été tout côté na prière. Car on a place tout ça, yoka dans verset 10 nango, tout ça dans 1 Timothée chapitre 6, dans tout ça, vous voyez kokota reta 1 Timothée chapitre 6, mais verset il y a 12 et tout combat. Mais yoka na 10 makamboye ezobi makuna. Car l'amour de l'argent est une racine de tout le maux. Quelques-uns en étant possédés se sont égarés loin de la foi et se sont jetés eux-mêmes dans le bien de tourment. Bien-aimés dans le Seigneur, yangonde na pokwa lelo lokoso ya mbongo bolingo ya mbongo ezali na source ya mabe nyonso ezali kosalema lelo na bongo ya bato. Yango nde moto ebimisi bato mitema mabe lokoso ya mbongo. Yango nde bozomona ke bafamille mingi bazali koyokana te kaka mpona makambo ya mbongo, mabala mingi ekufi kaka mpona baintérêt égoïste ya mbongo. Bien-aimé dans le Seigneur, mokolo kokufa okokende na lilita tokotya yo te na mbongo. Na bakote ekotikala na bato oyo bakotikala eza mobali wana moto atikali nango bie ezala mwasi wana moto atikali nango na bana okende te natomona te ke bakunda motu na mbongo me kaka mpona lokoso ya mbongo mpona kozwa mbongo bato mingi babungi nzela bakomi mosika na kondima makambo nyonso ezali malamu me soki ekomi makambo ya mbongo wana azali susu mokristu te azali susu mwana nzambe te azali susu sœur en Christ te azali susu frère en Christ te. Bien-aimés dans le Seigneur, beaucoup de gens se sont égarés loin de la face du Seigneur, loin de la foi à cause de l'argent. Moko à cause où ils allaient kosala était combat na yo ezala makasité ezala inefficace ezali lokoso ya mbongo. Lokoso ya mbongo omoni te kende otikali célibataire. Tala diable ndenge makambo asalaka. Diable tant ya liboso asalaka abomaka nanu conscience ya moto. Osali ba bêtise wana. Obengani mobali, obengani mwasi, obien okimi mwasi. Tango okokende kuna okei kokuta na Jezabel olobi ata kukutu Maria kutu asalaka boye te. Akosala ndenge nini? Tango ke okomi libanda yango nde alongoli sikoyo envoûtement wana bomoto na yo esali. Nini esali ngai boye mpenza? Yaya okomi kolala yo moko ya mobali akenda et surtout lokola eza diable bozosaka na diable ntango kutu ozalaki na ndako ya libala wana banda komona batiti na nzela bazobenga yo akimisi mibali nyonso okomi kotambola kutu abeti yo marque ya vieillesse na elongi okomi lokola mama mobimba okomi lokola soki ndenge nini mutu kutu akotala yo lisusu aza te oluki sikoyo po ose réconcilier na ye okuti tere eza déjà mine kuna occupé. Bien-aimé dans le Seigneur, mpona nini lokoso ya mbongo combat le bon combat ya foi ya ke non je ne peux pas céder ça je ne peux pas faire naza ya nzambe focalise-toi sur la vie éternelle au nom puissant de Jésus. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment reconnaissants ce soir pour la parole au Nzambe Tata. Alléluia. Merci pour être aux alliés de roi de roi, le Seigneur des seigneurs, l'incomparable Dieu. Merci que ta parole habite en moi abondamment, que ta parole habite en moi dans toute sa richesse, que ta parole habite en moi dans toute sa gloire, Seigneur. Je vais te servir, Seigneur. Je vais te servir, oh mon Dieu. Molimo Santo Nzambe. Alléluia. Exerce mes mains au combat et mes doigts à la bataille. Fortifie mes mains. Alléluia. Papa, comme ça, un guerrier, un combattant.
Komisanga Seigneur notre Dieu. Mutu oyo va combattre les combats de la foi. Yaya va le vite que comment que nous rebondissons balo, que nous rebondissons moi c'est rebondissons va. Nous ne combattons pas contre la chair et le sang, mais nous combattons contre les esprits. Combat-le. Alléluia. Seigneur notre Dieu, revêtis-moi de la puissance d'en haut. Revêtis-moi, Seigneur, de toutes les armes spirituelles. Na CDT, Seigneur. Nazo bombisa kondi balanga epai na yo na pokwa lelo. Ete na CDT, Seigneur. Na CDT, Seigneur. Seigneur, notre Dieu, toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu, salanga flamme de feu, ete na pe la moto. Yaya. Bima na lokoso ya mbongo. Bamakambo ese ebele oyo ezali kobebisa me na pokwa lelo. Le Seigneur veut te parler sur l'amour de l'argent, la cupidité. Sors de la cupidité. Seigneur, libère mon corps, libère mon cœur. Na tremblé te pour mbongo. Na sala n'importe quoi te pour mbongo. Bien-aimé dans le Seigneur, avec que l'amour de l'argent est la racine de tout le monde. Ma bénédiction aux salles va quatre na mukila. Moko na yango ezali mbongo. Mbongo. Gloire va tu balingi ko zo gloire. Ba pesa mi Congo pona mbongo. Ba pesa mi sapi pona mbongo. Ba boma ba tu pona mbongo. Ba boma ba boti pona mbongo. Moko okutu na yebi libota wana elingesila. Azo pesa kaka pwete azo succès kaka. Bien-aimé dans le Seigneur, le conso yambongo, la richesse, l'amour de l'argent. Alléluia. Alléluia. Kozana posa mbongo, mais kozana le conso nangote, kozana na moteur na bete na mbongo, kozala n'importe quoi te pour la mbongo. Combat le bon combat. Bien-aimé dans le Seigneur. Merci Seigneur pour cette parole. Alléluia. N'est-ce que peuple au Pessinga. Papa, tu es Seigneur notre Dieu. Osunga, tu n'as formé pour la armée, ces combattants. Tu vas commis pesa pour la yo. Jésus, forme-leur, touche-leur, Seigneur. Afin que va là-bas, vrai combattant. Il y a foi. Il y a foi. Au nom de Jésus. Ma posa va bénir son cœur qui n'a vu son papa briser yango. Et te combattre le bon combat de la foi au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, toko kosi sate sanketo kotana combat spirituel, toko tana na prière agressive au nom de Jésus-Christ. Yango talanda ko ana ozali ko vanda banda ko démanteler force nyonso ya ténèbres ozali kat na ndako wana. Le bakete mikolo tokozali akaka na combat spirituel ya ba ville ya ba mboka tozali kovanda lelo na ndako wana ozali kovanda au nom puissant de Jésus. Papa nazali kopikola au nom de Jésus, puissance sur la ténèbres ozali kati na ndako au nom de Jésus. Bima. Moi je ne veux pas cohabiter avec un esprit maléfique ni un démon au nom de Jésus. Na pénici moto. Alléluia. Bile mbono so ya monde ya ténèbres kat na ndako wana. Yaya. Nga yende kola bino pe lokola. Kaka wana na kota na ndako, j'ai essuyé des échecs, des humiliations, des problèmes. Alléluia. Yango des picola yango démantèle au nom de Jésus-Christ. Papa la beleli na pédicimoto. Ba prendre des contacts sur le monde ya ténèbres kat na ndako. Moto nzambe, moto. Alléluia. Ovaki ke toko yantina babalaba. Zo autorité na kata ndako ana. Au nom de Jésus. Na poko alelo. Moko na moko azali ko autorité na ndako ana. Au nom de Jésus, que ton règne vienne, Seigneur Jésus. Yonde règne kat na ndako. O règne kat na ndako papa. Alléluia. Réparateur de brèches ezali yo papa. Nyonso ne suye na kati ya ndako beshek
répétitifs, des maladies répétitives, yamba moto na nzambe tumbama. Réussi kana kombo na Yesu. Ya moko ezalaka. Ezala kudi bato basala ba compagnie za kana fin de l'année basala ba bilan. Ça la bilan ya ndako wana place ozali ko vanda. Okomona été. Vina yo ebeba banda kaka okota kaka na ndako wana. Au nom de Jésus. Moto na nzambe. Démon mon côté na kati ya ndako, démon mon côté. Au nom de Jésus, esprit mon côté. Alléluia, Seigneur, érige un mur de rein infranchissable. Ok, et dans la ndoki auta soki na tchela auta wa aya. La écraser le mur wana infranchissable. Papa, yo te mutoloba na Jérémie que je te rendrai pour ce peuple comme un mur de rein. Seigneur, salanga mur de rein. Tenant la intouchable, nabana nangai, nabiloko nangai, nandaku nangai, nyonso tozala intouchable. Au nom puissant de Jésus, ndako, na pelisi moto na kati ya ndako, etumba ba négativité nyonso, ba anomalie nyonso ezali kati na ndako, maladie nyonso ezali kati na ndako, esprit ya kufa bima kende, esprit ya maladie bima kende. Kaya ozomona teke bana bokota na ndako na bana bazalaki docile bana bakoma têtu. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Faute de temps bien aimé dans le Seigneur Tokoyape. Na ba abala na quartier na immeuble wana. Mais to peli sa moto na quartier o na balabala o na ndako. Mais lelo na pokwa lelo ndako papa. Sele yango na makila na yo. Gloire na yo que ton règne vienne. Régner katinandako, présence na yo, et dans la palpable. Cher Saint-Esprit, doit contrôle yandako, nom suprême de Jésus. Yaya ata uzana centre, et ata uzana va foyer kendako adesa yo te zua possession na yango. Alléluia. Alléluia, la Jésus était bisika nyonso bokonya te pese melbino, papa ndako, et pese melanga. Activité mon côté, il y a monde, il y a ténèbres et ça les manakati andako au nom puissant de Jésus. Activité mon côté, maladie mon côté, attaque nyonso, il y a monde, il y a ténèbres et nakati andako au nom puissant de Jésus. La repousser yango. Alléluia. Bomba ngai, bomba banana, bomba nyonso ezali ngai, bomba ndako et mon anate na barada na bango. Activité mon côté démoniaque, satanique, sorcellerique. Et ça les banandako, mon côté. Kakayon kono, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Au nom puissant de Jésus. Bien maintenant, dit côté kabutu na biso na maboko na nzambe. Seigneur butu, nanga na maboko na yo. Alléluia. Encore une fois ça là, Seigneur mur de rein. Alléluia. Commis sanga Seigneur notre Dieu intouchable, le monde des ténèbres, le monde en été. Natiki famille nangai, bana nangai, natiki nyonso, natiki peuple oyo, nanga boko na yo. Papa, battez la biso, bunde la biso bitumba butu, pour repousser ma femme de lui, ma mari de lui, ma simba moko te kati na biso, eza la bana na biso, eza la biloko na biso, eza la finance, eza la bandako na biso. Monde ya ténèbres eza na pouvoir moko te, makila na yo zinga nyonso. Au nom puissant de Jésus, tinde la biso armée céleste. Et protéger, lui, c'est combattre tous ceux qui nous combattent. Moto na yo, Seigneur, na kaya baïne na biso, andoki nyonso ba, force nyonso ya ténèbres bundisa biso, moto na nzambe. Papa, mokote, ndoki mokote a opéré lisusu na kata ya libota na nga. Au nom de Jésus, battez la libota mobiemba. Kimia na yo nzambe tata. Alléluia. Pongi na biso ezale doux et paisible. Papa tola na te lokola ba pagan. Parle-nous, Seigneur, au nom puissant de Jésus. Na profond sommeil à moko la moko kita le bénébiso. Rapa fongo la biso le tomo na ba ange combattant ko kita tomo na gloire na yo papa. Au nom de Jésus-Christ, le bénébiso. Annonce-nous des grandes choses et des choses cachées, des choses qu'on ne connaissait pas. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, Zambetata. Alléluia, Zambetata. Maladie nyonso yaka na butu ba flèche nyonso yaka na butu sans effet au nom de Jésus. Papa, télévisa bouclier ya feu et protéger moko la moko contre tous les traits enflammés de l'ennemi. Tango kolam service na tongo. Nous ne manquons pas, Seigneur.
Nous ne manquerons pas, Seigneur notre Dieu, de te donner toute la gloire. Au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous. Qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers vous. Qu'il vous donne la paix du cœur. Qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin pour combattre l'ennemi. Qu'il vous donne, qu'il exerce vos mains au combat et vos doigts à la bataille. Au nom de Jésus. Akomisayo un vrai combattant. Au nom puissant de Jésus. Azingayo na puissance ya likolo na ba âme spirituelle nyonso. Écrit na yo dans la faibleté au nom suprême de Jésus. Alléluia. Alléluia. Que toute la gloire te revienne. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre nous localisent ce soir. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé. Dont le Seigneur acclamons le roi de rois, le Seigneur, le Dieu qui vit éternellement. Seigneur, notre Dieu, en toi, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Le Père de lumière. Alléluia. Il y a des pères de lumière. Lumière fait un zambe briller quand na vie na yo. Moline za la tamukete. Na kombo na Yesu Masia. Acclamons le Seigneur, il est là, il est là. Acclamons. Il ne nous abandonnera jamais. Il ne nous délaissera jamais. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Tango neto kumisaye, tango nyonso, kozanga te pokwa nyonso bien-aimé dans le Seigneur. Toza la kaka sima na yo te, Seigneur. Awa, toza ba combattant, tango koma combattant. Combattre o nyonso ezali kosala ete ezongisa yo sima. Ndeko na longola lo koso ya mbongo koma mwana nzambe ya solo. Yake kiti ya nzambe na yo oyo afandaka kombo nango ezali justice na équité. Tango ke ozali injuste yango nde okomona eloko moko te liboso na nzambe. Pokwa nyonso nangonga 21h la prière agressive du soir yaka ete tobondela toluka nzambe. Pokwa nyonso bien-aimé dans le Seigneur meya mokolo misatu ezali singulièrement pona bana na biso ezali culte spécial ya ba parents responsables pour un avenir meilleur, Yabana Nabango, Yango Dekonanga Kozanga Te, Tongo Nyonso du lundi au vendredi, Nangonga 6h, Yaka, et Tokota, na mystère ya Tongo, Toluka, Elongi Nzambe, mais ya samedi na dimanche, na 5h30, mais samedi ya Souka ya Mwanyonso, Wanandi Ezali, veillez na biso authenticité là, 1 heure avec le Seigneur. Yango Dekozanga Te, bien-aimé dans le Seigneur. Dimanche nyonso nangonga et à 17h kozanga te tozalina émission na biso parole de vie yaka oyekola liloba na nzambe enseignement ezali étude ezali actualité pe ezali toko lobelaka nyonso pe les sujets qui fâchent yaka oyekola tant que ozana connaissance te yango nde bozokoma ba obsédé na l'église bozokoma bazali ko dupe bino bazali ko kosa bino. Tant que connaissance et alité, bako manipuler bino, bazaba très éloquent, bazate baliku kumaloko la bisote, mais bako ya lambi maluba yo somona keza ya solo, zoka déjà solo te, yaka oye kola na leçon ya munene, yeba ke tozali na ancienne alliance na nouvelle alliance, mais makambo bazote, makambo zelo banga, ezali ancienne alliance, bien ezali à nouvelle alliance. Code de la route yasika na yakala ezandenge mokote constitution yakala na yasika ezapandenge mokote ezama kamsusu bokokola na makamsusu bozola na kama kambasika mais tango bakoya par exemple bango balinga mingi wana ya Malachi 3:8 wana ya dime et ce qu'on peut citer aux âmes maudits tango koyoka ngome oyebi parole de Dieu te olengi comment na Bible mais n'attend nini ezali ko concerner sur biso ou pas yaka oyekola mukolo nyonso ya dimanche ceux qui nous s'abonner te bien-aimé s'abonner na yo bo liker bo partager pour la gloire de notre Dieu la bénédiction mususu ko arachango tango zali ko servir nzambe ndeko oyanga na se awa okuta ba coordonner na biso nyonso nyonso zanango posa ete tosunga yo na prière tokosunga yo okuta pe compte bancaire na pay compte ya PayPal
pour un soutien financier comme ça là, mais toutefois, nous avons des Corinthiens chapitre 9 verset 7, le but que Moutou appelle ça, ndenge motema na ye elingi, yango nde tozali te mpona koya ko escroquer bino, non, il faut tolanda parole ndenge ezali. Des Corinthiens chapitre 9 verset 7, bato mosusu bazolobela yango, bazoloba oyo bopesa te, bazoyiba bino, mais Bible elobi te ke bato bapesa te, botuna bango ke lakisa ngai verset oyo mpe elobi ke topesa te, apesa yo yango. Mais awa ezali en nouvelle alliance ekomi volonté ya mutu. Le Christ nous a affranchis pour la liberté. Peut-être mutu nyonso azala libre ya kosala, mais sikoyo na oyo azangi, sikoyo akoki kosala nzambe te, akoki koyoka maloba na nzambe te, non, loin de là. Mais bosunga mosala mpona makambo oyo tozali nango posa. Tant tokomi wana bien-aimé, tant le Seigneur tokomi na suka, tokutani susu mukolo alobi dans une autre prière agressive du soir. Na kombo na Yesu. Bonne nuit à tous. Au nom puissant de Jésus, kozanga te lobi na 6 heures, tokutani susu na mystère ya tongo, au nom de Jésus. Amen, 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 amen.